Combien de temps tu serviteur de Dieu? Serviteur de Dieu. Quel Dieu? Parce que les langages parlé, au lobby en français, au lobby. Ils ont écrit. Ceux qui parlent écrit, ils ont avec Dieu minuscule. Hein? Vous allez comprendre. Avec des minuscules. Des serviteurs de quel Dieu? Un homosexuel. Vous appelez soi-disant serviteur de Dieu. Naba mouchoir, naba on va zoger naba ozo akango wapi soki wapi. Kunga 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 no ganga kunga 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 le kunga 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 abenginga vraiment okate ile botala tala. Évangéliste Bali Bambi oyo basana nzambe bakumukosana na kati etonga ya nzambe ya ndako ya nzambe komona pasteur kobotisa bandimi komona pasteur mama homosexualité komona pasteur mabe mingi tandis que toyebi ke ndako ya nzambe ezali ndako ezali sacré mambo wana biso toyebaki mpona bamisia mokili oyo tolobaka bamisia bapayen. Combien de temps tu serviteur de Dieu? Serviteur de Dieu. Quel Dieu? Parce que les langages parlé, au lobby en français, au lobby. Ils ont écrit. Ceux qui parlent écrit, ils ont avec Dieu minuscule. Hein? Vous allez comprendre. Avec des minuscules. Des serviteurs de quel Dieu? Un homosexuel. Vous appelez soi-disant serviteur de Dieu. Naba mouchoir, naba on va zoger naba ozo akango wapi soki wapi. Hein? Toboité, mususu elamba musali na nzambe ko sala bikamwa par révélation. Moi je suis à révélation ko simba nkolo Yesu na elamba. Est-ce que batunyo so bana ko bika na elamba? Cette femme avait eu la révélation. Nous sommes sauvés par la révélation. Ya nazo fanda boenga lobi ngamoko na ndako na ngalo bike ngai nazo zo frande na ngayo. Ta on a ko sala offrande nkolo salela ngai boy. Passer ku to ayebité. Nkolo salela ngai bikamwa na ye. Ba doctrine est belée. Laisse-moi vous dire que ce sont des voyous, des brigands au sein de l'église. Mais la Bible dit, il est grand temps. Vous verrez la différence entre ceux qui servent Dieu et ceux qui ne le servent pas. Les faux serviteurs de Dieu. On le verra. Tokomo na ba pratique na bango. O bazo le kana télévision bazana biloko tozo benga mankiona. Obi mankiona. Mankiona. Mankiona ezani. O bazo le kana télévision bazo sala onyo suzu monoy. Mutafana na télévision balobi tala boye. Okotala na se wana okokuta mbongo okosala boye okosala boye. Ba biloko codé mais kako benga na numéro wana na télévision okotika la uzangote. C'est quelque chose qui est déjà bien préparé. On appelle ça mankiona. Bazana balabo na bango basi ba préparer batu na bango wana na numéro wana. Batu wana tang bazo le kana télévision numéro wana yo meka numéro wana ekolekati. Une personne déjà préparée. Vous voulez impressionner qui? Vous voulez impressionner qui? On a tout vu ça. Tosto mona ngwebele ba musu ba bongola na mitema ba musu ba massa na biso. Vous allez comprendre. C'est pourquoi les lobes ont commis ça là-bas, prophète, pour impressionner les gens. Merci beaucoup, vraiment. Émission na biso vraiment l'émission ta le kibino évangéliste Bali Bambi wa imbe la bilope nzembo banzembo sepeli sa rapé kango la rapé bongi sa rapé ba mambo belé mais évangéliste ba imbaye ba tout beton programme ya yo orchestre comme on nini et puis répétaka wapi et puis numéro contact so pe ba ba zoyo talaka vraiment aux appels moto sepeli sa pe ba partout dans le monde. Vraiment, Libo Talanzabé, je pense que vous êtes en Europe, vous êtes en Amérique, vous êtes en Asie, vous êtes en Afrique, partout. L'homme d'Endoto et Latinzoto, Bali Bambi, je suis là. Je pense que l'orchestre c'est El Chama, toujours répété Pananga, précisément dans ma tête, parce que je viens de déménager dans un Salongo, pour le moment, dans un mois, dans ma tête. Toujours répété avec l'orchestre chaque samedi. On a mini tourné dans la Maison Blanche na biso à Kinshasa ya Congo. Tous en palais du peuple. Oza simanabiso. Toyaki na matanga ya ndeko na biso vraiment que son âme repose en paix. Oyo ba brilaki. O ba kataki biteni et pas indien à brûler. Cynthia. Cynthia.
toyaki awa pona kwa niminga mutu na animaki matanga ne wana tina ne ba lever corps. Orchestre zo se comporter très bien tozaka na promotion et album Escalier. Ou ils ont se comporté peu bien dans le marché des disques. Album Escalier. Escalier oui. Fingangana mata bundi sangana mata. Pas signon ça. Fingangana mata bundi sangana mata ça veut dire so ba fingi réputation na yo ekiti et puis ceux qui ba bundi si olembe yo zo mata susunde. Au moins ko finga ba zo finga ba kutio na makambo wana eza eloko mususu. Mais ko finga ya zo sala musala na nzambe ba zo bundi so le rôle à Joseph. Hein tozo mona ba penina. On doit comprendre les combats dans la vie d'un homme de Dieu, dans la vie d'un enfant de Dieu. Et ils ont aidé pour être amata. La vie chrétienne, c'est une vie de combat. Biso toza o toza lelo tozu pe valeur na miso abat parce que nous sommes passés par le feu. Kolo koka ki par un bâton magique. Israël bakangi miso va se retrouver dans la terre promise. Mais kolo alexi ba on dans le désert. C'est ça notre vie chrétienne. C'est pourquoi nous avons basala nzambe belé bazo kaka lelo atambola na mituka lelo kaka lelo batonga kaka lelo molimo pe akolula nao eza trop. Vous comprenez? C'est pourquoi bazo kena aussi mabisimba sima basima bakisi bazo kufa avant. Bon yo sabiso ke yo pendo za bien yo mto dévoler mambo nyonso yo zandeni. Non biso tozaka na nzambe. Biso toza na nzambe na botaou na biso papa na za mutu na kukozala na faiblesse nanga. Vous comprendre? Mais naza on a koyiko adorer diable te na koyiko ngoma mela diable te tokoma na suka numéro contact ba otala le numéro de contact est à plus 243 pour na linko atteindre biso plus 243 9 98 705 719 plus 243 9 98 705 719 tokoma na suka tokabwana na évangéliste Bali Bambi, moi 2-3 personnes à Baïbaotalo partout dans le monde. Oh, vraiment, nous saluons Batugnon, vraiment sans oublier Maman Bella Dinganga, na Elisa Pedro, vraiment Bissika Bozali, Bandoto Nabino la Tanzoto, Banguna Vi Nabino Bakoma Escalier, Matthieu 22 44. Tokose la Banguna la Bisso Nyon Sobao, Bazo Simba Kiss, Bazo Yapona Bundis Église, faux serviteur de Dieu. Bakoko jamais ko boto la mapamboli na biso nkola ko sala ke bolunga pe na makolo na bango ba diriger binoté au monde ka dégoût côté lio. C'est comme ça que Dieu combat pour nous. Vraiment que Dieu vous bénisse partout où vous êtes. Vraiment ciao. Merci beaucoup vraiment boza partout botala biso un grand merci na yemoko vraiment tontine botala tala lelo pourquoi pas na maman Titi Pedro la source étant aux hommes la mai banzara source pourquoi pas na pasteur Philbert Dinganga oyo vraiment papa na biso ya molimo na tala lelo news 10 na biko partout bo s'abonner na chaîne na bino impresseur Claude Ndombasi le champion Malela de Londres. Un grand merci pour les sous na yemoko vraiment moto babengi na kombo ya Freddy Mayemba. Merci pour s'abonner à la chaîne Nabino Ta Lelo News 10. Un grand merci Nabino News vraiment pour écouter Nabino na numéro Yassika mère leader et pourquoi pas na yemoko vraiment Corneille Nzozo. Merci.